Leke chumwana na eko salelo emission lokola oza ya biso ekipe nationale lokola pe Karine Mokonzi atindela kiombote a partir ya Afrique du Sud lokola pe tokomi na décembre tozo kota l'an 2022 en tout cas na ko salelo emission ndenge esengela kite mais na kosala na faveur na yo. Oui, na makambu oyo outi koloba na emission olegi kaka sikoyo lobi na Congo mobima mobimba ya Tania Mabedi oyazali mokope ya biso équipe nationale yepe na koluka na sala emission moko ya kitoko na faveur na ye. Ndenge oyo, ezali emission ya kitoko. Oya zo zela, na loba mabe, pona lekecho, leke leke, lekecho mwana, aweza mabete. Eza pe, na kozala omilie di village te, na kozala pour, lekecho mwana, oya biso, village panda, boga. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote ba rando, na ba randonnette. Bote ba toyo, balingaka, rando. Na ba oyo, balingaka, randote. Bote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote ba namike, na ba bébé. Bote, ba Sainte-Anouarite, Sainte-Thérèse, Sainte-Ingrid Kabongo. Le ketchou mwana azali ya biso. Le ketchou aye alobi bien. Soki, mese panzu abalaki. Grâce temote, mbele le ketchou alingaki korepondre ye. Modèle ya le ketchou équipe nationale. Bravo le ketchou. Meko bosanate, oza toujours le ketchou équipe nationale. O chanzande et stratégie. Le ketchou alobi. Ndenge bolobaka. Ndenge mokile lobaka. Nandenge nga papa robope na lobaka. Keye abimakana mibali. Et comme tia ye estres, azala ki na kati avion, tangwa uti jobur, bakuta na ki na bateau ba uti poto, basali croisement na Kenya, bazoya sikoyo poba ya Congo, bakomi kolobana ye, en tout cas tika makambuana soko sala kango, ozana nu jende. Le ketchou en tout cas esali ye pasi makasi. Yangonga papa robot na lobi te, fona ya koloba, na faveur ya le ketchou, na kozala au milieu de village te, pona zala kape au milieu de village te, na zala kande likolo ngomba, na ngomba di village. Yangowana lelo na za kote ya le ketchou. Bandeko foko ye babie le ketchou lobi, e loko esala kabatu pas, po azwa vie avant na kijene ore azwa sima. Azwa vie na age ya bien. Yango bolobela ke bongo. Michael Jackson balobaka na e bongo. Falile ki, bon, Michael sakutika biso. Bazako lobane bongo. Mesuka nango bamona ki mwasine na bana. Le king bolobaka ne bongo. Azana madame nae nana na bana. Tilelo bolobaka. Yesi koyo. Lokola azali. Nanu jene. Azwi vina ki jene. Boko lobana ye ndenge. Bozo loba sikoyo. Me ye na vina ye. Banda abanda kolinga basi. Mwasi mokote esi aboya ye. Ngaipe nandimi yango. Le ketchou lobi
alinga basi. Baza ya kubomba mate, baza basi, baza na mai na makila. Ndenge bomonaka, General de Fao yepe alinga basi. Basi mususu bazaka na Londres, bakuta na kipe na General de Fao tangwa kendaki Londres. Alors, sikoyo leke chumwana, alobi yepe azwavi na kijene. Ndenge moko na General de Fao. General de Fao mwasi mokote atika la koboya ye na vi. Na kanisa wana bokotia tembete soki botali na bujeni na ye azalaki na age ya eleketsu. Soki botali bote na ye azako degaje bote ya eleketsu. Soki botali ebineli na ye en tout cas, bolobi oya botama na danse na nzoto. Yango le ketchu mwana azana susite. Pambate General de Fao mingi bazako lobane mabe tangu nanu bayebiteke na vina ye alinga basi mwasi mokote aboya. Lelo oyo na kimukolo mingi bayebi pe bamonaka basi yango oyo General de Fao alinga na bumwana na ye mokote aboya. Yango leke chumwana yepe alakisi biso nanu teme alobi azana basi alinga mokote aboya. Mikoleko ya tangwa kokoma na age ya General de Fao tokomona pe basi yango misusu bakozana Londres, misusu na Belgique ton États-Unis toko yoka pe babando bwaka bango. Leke tuye moko pe ako bando bwaka bango. Yango wana tomi tungisate na vina ye. Aza na position ya bien. Azolanda kaka le gar ki yon veki. Ndenge na lobi exemple ya General de Fao azwa vi. Ndenge leke tu azwi na meme age. Basi baboya yete na bumwana ndenge leketsu na bumwana mwasi mokote aboya ye. Sikoyo fiti ya leketsu atuka ezana maboko ya nkolo ndenga lobi pe bokotika na bino enju ndenge botika ya General de Fao. Soki boko kontinye ekozala leketsu ya model ya General de Fao te. Me boko kontinye leketsu ya model ya Michael. Tangwa kutika mukili boko mona mbala moko bana misatu na mwasi abimi. Pe bana wana akobota na mutu mwindu me bana bagozala bashinwa. Yango wana leketsu mwana nga papa robo na deside na kote la ye. Asuki wana te. Alobi ye toujours azolanda les gars qui ont vécu. Makolanda papa robote po akozala na buzoba. Ye akolanda batu oyo ba pesa ka valeur na lokumbu na mboka. Akolanda pe le king te po le king na ye bazana model ya vimu kote. Me akoki pe kolanda. Na lobi bien, le ketchu alobi akokipe kolanda. Le grand mopa ote, makolanda, le grand wazekwa. Wazekwa, botika la komona mwasina ete, bomona kape yete, bomona kape banana ete. Model le ketchu alobi, soki alandi oyu. Model ya de Fao po vina ye ezape na bumwana model ya General de Fao me akosangisa yango na oya le kla mukwa bongo Felix wazekwa. Azana mwasi me bomonaka mwasi nete. Azana bana bomonaka bana na ete. Boluka bana ata oya tromp bomona bango. Boluka bana ya King Kester ata tika biso boko trouve bango ata babomba man alman. Bisika Karin akenda ko trouve bango. Me oyo ya le grand mukwa bongo même boche ba torche, boche ba satellite, boko monaka mwasi na ete,
bokomona kape bana na ete. Yango le kechu akolanda ba vie ya les gars qui ont vécu. Botika kotungisa ye soki bolingi boyeba vina ye ndenge banda bolanda ya général de Fao. Soki bolingi boyeba vina ye ndenge kokende bolanda toujours général de Fao bolanda mukwa bongo Félix Wazekwa bolanda lisusu Jackson batu bokolanda bango wana atabo finga kaye oye bofinga ka mele king bolanda oya le king te pambate ye penza abota na nega kosakana te ye abomba kabanda te pe ye alingaka toujours koningisa luketu pa lobake etolomo ezapa na ye ezali paya wile mwisheni te me yango wana le kechu kote kuna atindi biso tolanda le king te tolanda kaka les gars qui ont vécu général de Fao Félix Wazekwa na Jackson meba oyo batikali bolanda te ye le kechu azali mobali ou bien azalaki mobali ou bien un jour akozala mobali ou bien un jour akozala mukwa bongote me mukwa lisoko yango wana nga papa robo na yeka kapona loba malamu ya leke chumwana azali ya biso équipe nationale. Eske bandeko na beti libaku te pamba te pona ko beta libaku na poto ezalaka penza likambo. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à la famille à combat, comme on laisse vivre vraiment, avant dans un attaché de ce qui est au fond, et après ça, je vais dire qu'il y a un tas de bosses, les bosses, il y a un tas de danger, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali jipekiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipekiama ona na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipekiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment, avant dans un attaché de ce qui est au fond, et après ça, je suis en train de me dire que les boss, il y a un meilleur danger, donc on va se mettre dans le monde à ça. Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali jipekiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipekiama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipekiama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali
JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.